Kongabi oyo akomanke nga respect epai ya noko na nga mura mpe azali tobengaki mura de la presse mpo sukisa makambo mura azali de carré mashiya mpe azali nakotelemisa bino kaka na de carré nga nakoloba eloko moko te kaka baleki na nga de carré mashiya natelemisa bino na mura de la presse bon mwana noko na nga ale tanda chou bebe tanda bango nga azali eloko ya koloba te bokilo ya kilo Akenda kaka boye bimba destination ekoni oyo ya bibale ndenge moko likambo nyonso kalema koloba ndimaka kaka wi oyo ya misato polimale eziba koma ye nani akokunda ebembe na ye il est mort et mama il est mort et mama mwana liboso tala mikozaka mwana liboso franchement toza na makasi te mwana liboso ka annonce ya émission yango wana yo ozolukela nga annonce émission kote nini s'il vous plaît mes abonnés bolike bopartage vidéo bolekela kote nini mwana liboso yango première première euh, annonce annonce oluka eza nini mwana liboso akima ndako akenda kaka kima kaka destination koni oyo ya mibale ndenge moko likambo nyonso kalema koloba ndimaka kaka wi oyo ya misato mwa malamu atosaka sila e eh, sila kotya ye loboko e il est mort e mama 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 mwana liboso biso bamisu tofangaka te ata tomeli kazi bamalanda ngulu buzoba tata mokolo alali na bar kwiti kwiti kote kote kwiti ee kwiti kwiti ee papa oyo akobude ngiama te oyo akobude sila baloka ye oyo azobude aa ah, baloka ye lezangwalima kwanza munwa wa yege wa mukuza kwanza munwa wa yege wa mukuza eh, eh. Yeke wa mukuza kwanza munwa wa yeke wa mukuza mm. lezangwalima kwanza munwa wa yeke wa mukuza kwanza munwa wa yeke wa mukuza yaya boko kwanza munwa wa botagelenga bantu baya bakwanza bokokuanza munu abotagelenga bakota awa botage bakota ya boyengela bango nyonso beyela nani oyo mokusa kovo aya tagelenga ye tagelenga akota tagelenga linda tagelenga bakotu bakota bafanda bazala lezangwa lima kwanza munu awa eke wa mukuza eh, kwanza munu awa beyela baleza ngwalima Tagelenga les angwalima tout bakota. Baleza ngwalima. Bo tagelenga baleza ngwalima ko. Bo respecter nos products. Bo ngela bo ki product elongi bozo respecter product. Te bo manque ba bo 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 manque ba griffe bo ndeni. Na bwaki Prada na elongi bo na je Prada. Nga de carré na che Prada na vana émission na bwaki elongi boule boye mandefu carré boye yo moto avandisa elongi mandefu ezala esika moko boye ko classer mandefu boye yo takelenga ba lezangwali lezangwali makwanza munhu awa yeke wa mukuza eh, kwanza munhu awa eke wa mukuza takelenga lezangwalima bakota awa bamiyoka Tagele nga leza ngwalima bakota awa bamiyoka mpo makambo ya komiyoka bakomiyoka awa donc ozwi agitation te agitation eza ya nini agitation wana eza ya nini nazonga na comprendre ti sikoyo nazonga na comprendre na comprendre te agitation ti bokoleka kaka baagitation wana bokoleka lokola paypal mais soyez calme calme le calme est bon le calme est bon ma chérie Les Angwalima, boza calme. Boza agité bolokwa, nayebi te agitation eza ya nini. Nabaki lobi lokwa ndumba amoni mutu, akomi amoni jeep. Obi ndumba so amoni jeep na, na butu. Nde akomaka agité. To so amoni mutu aye kotelema ka liboso, ndumba so amoni mobali. Ekomi ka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 . Ah! Yaya, agitation eza ya nini? Agitation eza ya nini? Botage bango, baza mpo balala awa, balala awa. Mpo neti les angwalima mwasi ablokaka ti na TikTok. Eh, les angwalima mwasi ablokaka na TikTok. Ye abloka. Azawa. Tagele nga les angwalima. Botage ba les angwalima bakota. Bokenga bango. Les angwalima kwanza munwa wa yege wa mukusa. Tala, soza mona wenge binzembo. Soza mwana wenge a ah, babonane esila eh, nzambe alola eh, babonane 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 nazotuna baleza ngolima bakoti to te mpo avanga na banda koloba fo baleza ngolima bakota mpo nga nakoloba bongo te so baleza ngolima baza te oui normalement je vous dis normalement je dois parler avant, avant, avant que je parle avant que je parle d'abord je dois, je dois, je dois m'assurer que les angwalima baza awa so les angwalima baza te boki olamusela nga mpo mwana kova aza so na adresse te babengani alali awa alali awa alali awa aza na instabilité ya ndako mwana kovo mwana kovo wana instabilité ya ndako botagele nga ya ya botagele ngai botagele ngai mpe motu azokotela mpo aza mpe na instabilité ya place ya kovanda nayesa bino nana makambo ya somo nayesa bino nana makambo ya mabe boevite nga naoboya koloba kaka par rapport eh? mpo batelefone ekoya kosonia lezango alima kwanza munwa wa yege wa bukuza twaka na mwana liboso ya toko distraction eza te pas de distraction micho alobi eh nazalaki ere avandaki bomona te lokola zoba lokola mwa yuma interdit de pleurer on ne pleure pas ma chérie ma chérie on ne pleure pas ata ozwi otie belvi kuna ndako nde remi asala kala yaya on ne pleure pas interdit de pleurer pourquoi cette agitation eya babiloko mosusu ekomi eloko ata malika alobi na émission biloko mosusu ekomi elobi ke eloko na kipa te mposa bina kipa ngo elasaki eza nga nabeti yango kara na dose yango esprit biloko okoka kodose esprit te nayebi bino bakoka kodose esprit todose mpe esprit odose bino dose esprit boyeba yango te kombo ya dose ya esprit je pose, je pose la question dose de l'esprit boyeba yango te mais mpo ozala ba dose de l'esprit soki ona ba dose de l'esprit te c'est ridicule c'est décevant hein soki bona badose ya baesprit soki bokoki kodose makambo soki bokoki komaîtrise makambo te mais franchement bomaîtrise nini so makambo ya sérieux makambo ya important bokoki komaîtrise te bonga comble plus fort mama minene bokoki komaîtrise soki oyebi ke ozalaka no mwana impoli te soki oyebi ke ozalaka no mwana mabe te okoki kobeta yango karo oleki en passant soki bokozala en passant te bokomaîtrise makambo te soki bomaîtrise neti nini je vous pose des questions répondez moi wesh on entendu parler lâche Par contre alati lunette boye na tie chapeau na sima. Ba chapeau yango eza ba chapeau yango. Ah, Nzambe. Wapi yango nani? Ah, Dani Senda, je te salue mon ami. Dani Senda lo. Dani Senda eh, balobi partenaire hein? Dani Senda ba eza. Dani Senda, je te salue mon ami. Boni boni basango leke panda. Eh, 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 rêve na bango Kevin Panda leke Je vous salue de prix quelque part. Voilà. Na otuna question. Je vais poser question na makambo yango. Natuni question na likambo yango mpenza nde ezali na likambo yango mpenza par rapport à likambo yango. So babengi yo te oya pwani. So babengi yo te bona ba problème ebele. Je vous dis, moto bango bo se mesurer na ana niveau na te franchement na ba fille maboke moto aleki Micho aza te sans polémique. te sans problème tosola pembe ya nango teke mpo deke akolobelaka sila te mpo na sila kutu te nasoma mishu mpo na makambo otya na sila te mpo sila na unité de mesure idem na bango tout na bani nalongoli mutu te na bafi nyonso maboke solo oki na kanda na ba mibali na bino maboke tu na bino na bana mibali na bana basi nalongoli mutu te asangisi bango nyonso na fruit moko moto aleki sila te idem na bango tout unité de mesure rêve na bango tout tala dacosta ojoue na sila oka vertige bomonaki vertige ya dako te bomonaki vertige ya tonton dako te mpo aza ne motu nanga mpe na ndenge ya nanga analyse bomonaki tonton dako te azojoue azosanga bo ya yo ozosanti kosola sb yo yo sona sb ozojoue nete yo oza mobali ya sb yo bayambo de bapamamisa tuta yo batuta otuta na pembe na tolo yo botuna dacosta ndako ya moto chaleur yo ozosanti basolo ezobima loko yo yo nzambe entre parenthèse mama sila na mona mama michu na zone na eloko rapide botuna dacosta akendaki kotourne na est azotourne na sila mwasi na mobali sila akoti ye nzoto abi nazoyoka basolo moko mirbola basolo moko mystique basolo moko mire mwa marke mwa genre yo bana makambo ba genre makambo basolo na makambo bafi ba dégage yo tya nani na bana bafi yo na ba na bina ba na bina na na ba idem na bo respecta basila ko franchement hein? Bino boko respecter, so bo respecter nyonso te, bo respecter Sila. Numéro 1 ya bato ya maboke tout à l'exception des personnes. Wana eza français na longoli mutu te, ba fille tout ya maboke, ba garçon tout ya maboke, mutu aleki SB Sila Bisalu azali na kosi to na kosi te. Boto na tonton Dakunta otourne kuna. Aoka shala yo. Yo so so yo. Omoni omoni ne mabete ba bato maboke. Eza conseil gratuit je vous donne. Soki na joue na Sila te, luka jouer na parce que c'est le moment. C'est le moment ma chérie. Soki ojoua na Sila te, faut luka moment jouer na nde lelo. Il faut luka otika ba empreinte na yo et pas SB. Il faut luka otika ba empreinte na kati ya SB. Là, je vous assure et je vous confirme. Parce que soki otourne na SB te, to soki otourne les abakours de SB te, oleki carrière inutile, oleki carrière nulle. Soki ozwi Sila te, zwa ata ba bonbon. Là, je vous assure. Soki ozwi ata Sila te, zwa ba bonbon. Parce que ba bonbon mpe bapesa makambo na ndenge na bango. Yaya, yozomona bato tout bafilme nyonso avec kota foka ba bonbon bazala. Yaya, il faut apprécier l'homme à son époque, wesh. Bon séjour na, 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 na Dubaï yango à Paris bokei. Ah, délégation à Grâce Luzo, le garçon du Gourdi. Eh, na Dubaï yango. Ah, normal kaka namoni Hiro le coq, namoni Sheila qui Kitambala, je crois, Sheila, namoni Jaune, namoni Stéphie, namoni qui encore, namoni Studio Android, eh, ata sosanga te Caleb Congo, ata sosanga te mais namoni na délégation, namoni nani susu, eh, Caleb asosanga te bana na yele na lekisele maloba na makambo ya Michou, abwakelanga rigueur. Mais garçon, moi je atourna na kati a filma na Caleb, to apesanga mbote mingi nde bande communauté, je te salue mon frère. Totala ne na simisa ba Michou, apesanga mbote, mais benganga de carré mobile. Je lui salue aza aza na avatar pe, je te salue avatar, voilà. Bata délégation ya Dubai yango ya bino kuna ya para yango na 30 yango ya digourdi. Ah, babe eza somo mitu ezolala eh, eh, normal kaka. Eh, de pas okende non? Délégation pe okende na Dubai, voilà. Donc bon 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 bonne fête et ba les 30 eza somo somo kuna eza mitu penze kolala. Donc voilà. Révérend notre mouton. Voilà, j'étais où d'abord? Eh, maman maman SB. Il faut luko tourner. Po bato tour baso bafilme ya tourner, faut batia babombo po ta neti Naomi Lokwa. Naomi Lokwa oyo adégageaka. Donc, faut faire l'effort de chercher, de tourner avec SB avant carrière ici là. Il faut en profiter. Profiter ntango ozomona no Sila aza nano na Kisasa, to ozomona asila ya ozomona aza sur scène. Po akoma ntango olemba otourne mpe suta alembi avandi. Donc voilà. Na ye je sais et je confirme nayebaka retraite asili kozala lokwa bamama Bipendu, lokola bamama Shako, bana bakenda na bango mpe ya son âme, bakenda na problème na mutu te. Jour mama Shako akufaka, osentir que tout le monde était motivé. Wana tobandi YouTube on sika, je crois tomata na bamoto, donc ezalaka somo opesi mbambo ya boye. Donc paix à son âme à mama Shako. On réveille notre mouton parmi les angwalima. Namoni angwalima moko ya mobali. Mon frère, franchement, soki na babengi yo te, kozala pressa kondima te. De un, de deux, namoni makake de bacocheur, bacommunicateur na bino bakoloba ke akendaki kotale na matanga, tala lelo nde abwakeli ye jeton. Un moment donné, bozala mayele, bozala bazoba te lokola babourrique, lokola bokenda ata mwa classe te. Je sais ke bokenda classe te, bona problème bokosala biso na bafrançais lokuta oyo bokangisaka mabandi na bokangisaka kwa bafrançais ekatana katana na lipapa boa bacochon na bino bacochon bamakake na ntina bacommunicateur oyo balobelaka Bellevue. Pourquoi vous faites des analyses qui sont bidons? Vous faites des analyses qui sont trop terre à terre, vous faites des analyses qui vous ne maîtrisez pas. Oui, certes, Micho akufelaki papa. Moto akufelaka déjà, la base totiaka barando le côté. Neti nga personnellement, so nasololaka na motu, soki bandaki kosolola lisusu te, soki akufeli to mpe anniversaire na ye, nasouhaitaka ye joyeux anniversaire. Moi, je parle pas avec beaucoup de chroniqueurs, chroniqueuses mosusu, mais bajour ya baanniversaire na bango, so namoni moto so aposte: "Ah, joyeux anniversaire à elle, joyeux anniversaire à lui." So namoni na possibilité azwa numéro nene, je prends son numéro et je lui écris, même sur TikTok, même sur leloko ni WhatsApp. Cela veut dire toyaka na réseaux sociaux awa mpona kosala baboulot par rapport à kodéfendre produit na yo. Micho akufeli papa. Afungola porte, matanga bafungola porte mpona moto nyonso. Feti nde babengaka bilongi. Ok? Ntango Micho asalaki, ah, Micho akufelaki papa, eyaka mbila etele pa moto nyonso. Toyebaki mpe te ke moto mosusu akokufela eti Rosie Mutshopi, akufelaki mpe mama. Toyebaki te ke mama alingi akufela mwana. Donc ça veut dire que matanga elaka moto nyonso, eza mbila etele pa moto nyonso. Bakoservir oka nde oservaka baninga. Micho afungolaki ma porte matanga, moto nyonso amonaki eza disponible. C'était facultatif. Matanga ezalaka facultatif. Elaka te ke obligation. Non, non, matanga eza obligation te. Matanga mpe baimposaka moto aya mpe te. Yo moko okomona ke nga mpe ekoki kokomela nga. To mpe nga na moto toza ba problème te. Soki oza na ba problème moto, mais pourquoi cette agitation sur les réseaux sociaux? Parce que ti bato na bino bakosala émission bafinga Michou, ti bakosha ba bâtard na bino bakosala émission bafinga Michou, boza très bien informé. Omoni 12 awenge te mama mpe nde ekendaka. Na sa moyo ya sika ezala nango te. Na sa moyo mpe surtout na réseaux sociaux na mboka balabala na mboka bana na bana. Na mboka bana na bana toyebi makambo mpe nde ekendaka. Parce que le rôle de maman de Kendaka, arrêtez de faire semblant de jouer à l'hypocrisie que vous ne maîtrisez pas. Tant que vous rendre Michou matin, vous rendre visite, certes, pas vous tourner ici comme encore, peut-être vous solo en WhatsApp, peut-être vous avez de bonnes relations, même si que vous êtes à gauche, vous êtes à droite. Fally Ipupa aigle de la musique congolaise, tout là, tout là, mon sa concert à Stade de Martyr. Tout surtout tout le monde a ancien sur le quartier latin. Quelques personnes, il y a un ancien quelques quartier latin. Eh, Fally c'est l'homme qui to ba ça quartier latin ba yepe na kasa concert Fally boy. To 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 kanisa ka kutu ba ba problème. Idem que Ferre Gola. Apesi Stade de Martyr tout le monde a pe batu ya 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 ba ancien maison mère ba kota pe na kasa concert. Bayaka ko apporter un plus na bango na kati ya concert. Babi te non, son notre frère azo jouer faut to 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 la to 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 ba maison mère ça existe encore. Ba ba apporter un plus. Ça veut dire que papa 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 Hervé er akufelaki petit frère na ye. Tout le monde ba Koffi Olomide, tout le monde ba musicien sango sango ba yaka po ba eza place ba tanga. Sikolo col est courant. Mopla bongo Papa nakosi na nga te, nakosi. Lisolo bato bayebi baloba ngo. Ah, nakosi okuta okosi. Naningisi kaka Zaire. Okosi na yo, lingo kosa okonfirma. Eh, oya moto mabe, eh. Wana alokwa de carré. E naningisi kaka Zaire, naningisi kaka Zaire. Nayebi kaka aza bien. Voilà, toki malemi malemi na suka émission na biso. De carré mpenza o. De carré bashia napesi ye mbote. Napesi mbote lisusu na nani?